Réseaux sociaux, des réseaux sociaux, ils ont placé mon coeur à distrait. So, l'ingo mouna bato baza ba distrait. Ou ba binga kama ou vraiment na lingala ba kide kide. De ba dipo dipo mink. So, l'ingo o oye babango oye akana réseaux sociaux. Balandia ki voice TV ba tunyo so balandaka ki voice TV ba mbote na bino. Na lobi bo po anin. Ou mouna vraiment na ba life moussous. Na lobi eh. Biso ba tango to saka na ba réseaux sociaux. Eza na ba place moussous ba life moussous na ba chaîne moussous ba mvoutaka bino. Et balandi balandi o bazo landa ba réseaux sociaux ba chaîne différa ba mvuta kabino bo banga kabango na mono ndire bozaka complexe na ko banga ba tumsusu eh poso bo banga ka te vraiment bozala vraiment na ba mega na bino na ba volonté na bino vraiment bozo ya ko tonda ni la muta o lobe na bino lokuta mais bozo boya ko tun ko zo ko ko tuna ena no ba résultat o ya lokuta ya liboso a memela kibino. Na elina no mukepo biso to finga kate biso to saka analiste ya kaka kozongisa batu na nzela lianza magali bino nyoso wana avabo fanda na kiti boti ape bato baza ba distrait atuka bolimbisa nga bino bato bolandaka bango pona kobenga bino ba distrait boza vraiment ba distrait boti ape ba ebele ba distrait na life ya ligne ba olanda bino ba oyo kabino nde bozwa kiti bo fandisa mama nana fanda to timbisa yo okoyaka kopesa biso raison okoyaka kopesa biso raison lobike ba mwana mobali oyo lianza ozana raison ava bo fandisa nano mama nana bo timbisa ye ke atimba fungola miso ke falipu pazoko sa ye eza ba mascara popola ekolo ba lokuta eza grâce bimaka kana nana nina artiste tango bino bozolo ba bongo wana boyebite ke sui biso hein. Boye bite, soki biso to lobi ke, oya bino, boya bino. O boye ba otinda bino ba bimaka pe na chanteuse wario. Ah! Monte peli. Bo to ke na okan opinion na bino. Ava to boite, ava bo fandi sa batu, ba distrait belé na life. Po muto aza normal. Okoki ko fanda jamais ata seconde ko landa ba life ya boy. Po zoye ba bien ke likamunyo so ba lobana se fondé se lokuta. Pendant des années, pour baya kana likambo, après vérité bimi, bo zangi nengi ya kozonga lisusu kotu na bango ke, boni likambo to yela kabino, nini boni likambo yebisa biso suiti na ngoto monite. Omoni ya va bondima, bino bato bo fanda kana ba life na bango ataba desert dita ba okosa bino bazo wa mfute bino, na lokuta. Ava ba fandi sa bino, pona bino pe bo fandi bo fungoli ba matoi. O bolinga kako yoka ba reve na bino doke ba koto esuko la kabino matoi koyoka plasi oyo bazolo ba couple fali pupa ava ba fandi sabino ba tuna ba lobela bino ke ba bo banda koyoka keneri ba zolo ba babike mama nana fungola miso bazoko sa ye atise fali pupa zobi mana la na esanse ya mwana wana abima kakaka na ye azana zeminai na lobi ebino bato ba fandi sibino wana bozo yoka likambo abu pourquoi boko kyo tuna nano bango li resultat li bosote ya Nikita. Botuni nano bango avabi soto fanda toyo kabino soki bolingi ke tokota na life au moins ke eza na mvutima. Ya onde na obenga bino na bike boza ba distrait. Atuko bolimbi sanga pona ko na kote nini ko ubimisa nini mo wana boza ba distrait. Bo fanda koyoka batu ba fandi si bino ebele ba oyoka bino ba lobike ba bo fanda bo yoka tozdo bino ba bandi pe ko babi bazo timbi avaba timbi sana o mama na ba yela nano bino resultat ya liboso. Ya liboso ya Nikita. Zemi ya liboso ya Nikita. O babanda ki kofani saba 5,000 personnes ya ligne. Azana zemi, aboti deja. O akobota lobi. Abota kina tongo. Aboti bana mapasa. Aboti triple mapasa. Aboti nemoko. Aboti mobali. Aboti mwasi. Baye la nano bino resiste ya liboso. Apre baye ya noya ya siko. Resiste ya liboso. Ou on a vraiment bofanda ki na kokyo comprendre bino bozaki na mo assurance mukyo wabi peut-être eloba makake aboti na yeba na mibale bota mususu ya misato peut-être kokiko koya wana na ngaina comprendre bino sikoyo bo ya liboso nano oyo ke ezalaka soki ex mama ya bana ya fali soit disant soki abota na yeba na mibale après moi si angwa lobi susu azana zemi ya bana po bakoma misato
bofandi si bato bazeli zemiti toyebi te so zemi ebeli moso ebunga maso ke sala nini bopesa bango resultat ya zemite ndenge botami bolakisa bango bana te bobombi bana lelo ti bambula bambula yango resultat eloko moko bapesa bino te ba le même bato wana bayeli bino lisusu lokuta baolekisela bino ta bofandi su bozoyo kabango bayeli bino essentiel lisusu ya mwasi mususu balobi soit disant fungbo bonini botala azana zemi na ye ezaba mascara ake poto ya classe ye ake poto ya classe eh bozo tala boya tuka bande kunanga ya poto bolimbisanga bino nyoso te kende boza ba distrait ezala bato mususu bazana poto ba mama ya poto ba papa ya poto bazama yele. Doke akoki kozwa mbonga kokota ya bali video wana wapi kozwa soki ba gato soki ya banini akozwa ngo soki wapi soki ba gato ya Gucci soki ya Versace soki ya nini eh tala kaka ne ba fandi si bino doke bino bo fandi wana bozo ndima life wana ke la fille est censée azana zemi artiste kaka po akende ki na gato soki ko na gato soki ya Versace kaka gato wana nde ndimi si bino ki akoki kozwa na zemi artiste bino bo bungi ke lelo ba fi ba koma ba matalana. Lelo e koma nyoso, lelo e koma nyoso, ata pe e pala biso na goma. Oko kiko kendo, ozui vwati, ozui ata range, ozui amel, ozui vwati nyoso lingi. Oko mi kombona, basa, ba plake ya 24 koma, basa ilio plake ya kombona. O, par exemple, ngai, basa ilinga plake Virgini, ubie Kivu. Este na bambi wana pe na sali matalana na nga na sali video na kangiba photo na sali eloko nyoso nyoso lelo eza possible lelo na monde ya lelo toza na trop de vitesse mutu pe akoki kokende na li video soki gato yango ya Versace soki ya Gucci bozo benga ake kuna baluki baluki wana se soki mutu aye wana sombi ata secret biso eza na hotel oyo bato bakitaka na goma bayebi net iusi wana eh secret moko kaka mai moko ya muke eza $5 oko kipe ko kende wana kako sombika maino ya $5 oke na yo kako sali ba matalane izalaka wana ba peizaje za wana otamboli na yo ozo filme ba orbo wana bakanisi neti yo ya kiko futo ozo sala ba matalane ozo tambo na ba orbo di na laki nzo kande nini luvunu doke bino kaka ke ndani grese ko baluka liboso ya ba gato soki ya livido soki ya Versace nde ndimisi bino ke azaka ka mwasi artiste azape na zemi artiste. Non, bousa kape bouete, bousa kape bouete, boupi sa pe valere, ya poto. Eza pamba te bisoto za wana poto, to yebi gato wana, ako kiko zwa mbongo te, ifo artiste na sombe la, nani a yebi si bino pe a somba ki? Nani a yebi sa ki be bino ke, nenga kota ke na zaki atana 5 euro na saka mena ye. Ta usa koti kaka tamu susu kaka pona mwa nini muke, soki mwa sikre, soki mwa mai mea saliba delir na ye. Yangonde njimisi bino bofanji. Bozangi kotuna bango rezilta ya liboso ya Nikita. Ekenda ba kosa bino lelo sa suite. Ba yeli pe bino lisusu lokuta mususu. Ba zoli nga ba kosa bino po eko zala kaka sa suite. Kutu oyo suite yangwe kuko umelate. Kaka apre deju, lobi kaka suite yangwe sili. Po tozaki deja to sito atere an oto bosani ezaka kaka kaka pe papa oyo popol yenda yeko bimisa biso lisusu ko la musa lisusu ba matia yon kope sango lisusu a pler moko bu yangwe kuto ko sila ka lobi ko buka neza yangwe kuto ezana valere te ko leka neti mati o matia ya liboso o baseni boyaki nango ya Nikita eh bino bo sabato bo ko timbisa mama bino bo timba ko leka mama nana bino bo zana ne ko ti bo ko fungulisa mama nana miso na ndenge nini. Bino mwona keka neti ya lobaka te wana doke nde bongo akola na bon edikasyon nenga o denda ke mwasi ya lobaka lobaka pamba te mwasi ya sekaka sekaka pamba te mwasi ya lakisa lakisa minu pamba te a mwasi ya mutu femme de valeur o na benga kai femme exemplaire kaka nde ya fanda akimi ya nabino mwona ke yuma ke ba fanda ba zwele mbanda so ke sanse ya ndenge wana ba fanda ne 3 ya ye bate n'importe kwa bino matière oyo ko lukambo na réseaux sociaux ko lobi sabino lokute ko sabino li felo atuka balandia ki voix cette tv je vous aime je suis fali poupa ou rien atuka oyo nyoso ka mak ya matière femme de valeur a bobo zuie wapi kende bino atuka balandia ki voix cette tv na lingi bino eloko na senga ka bino tala pembeni ya video na coin soko s'abonner na una chaîne te s'abonner moi like et partager vraiment na yibi bo partage kanga bisou bye.